Van Damme. Bakaja bazinda baze babika. Bakaja bazinda baze babike. Titanic. Titanic. Champion Choma Choma Chocho Bokito Eric Massi. Oyoki elengi ya Congo. Tapez les mains, tapez les mains, tapez les mains, tapez les mains, tapez les mains. Nga nazobenga à partir Allemagne. Oza bien? Ah, bien, qui est l'honneur? C'est Adèle. Adèle? Oui. Ozo reconnaître nga so te? Naposani yango. Ok, nga nabengi kaka parce que à propos ya bamakambo oyo ozoloba mpona mama Denise, soit disant mpona Sandra, par-ci par-là. Omoni, ma chérie, makambo osala, boza babasi. Na ntango boza babasi, bokota na babêtises ya koya koridiculiser mama Denise, ce n'est pas normal et ce n'est pas juste. Parce que ntango bozosala biloko wana mpo boluka baintérêt na bino perso mpona koridiculiser peuple congolais. Mama Adèle, Ne ferme ta bouche, kanga monoko na ozoba mwasi, kanga monoko. Ngani moto nabengi yo koloba teke mama Adele, zela nanu, kanga masoko na wana. Kotanga soko mama Denis te, na kombo ya Sylvie te. Kotangaka kombo mama Denis te, zoba zoba mwasi kizengi. Ozolaka kotanga kombo mama Denis te. C'est moi qui vais t'appeler, imbécile. Ntango otala profil na nga, tu n'as même pas peur quand tu vois seulement mon profil, hein? Une femme avec rouge à lèvres, gros bijoux, avec une arme, une vraie arme en train de pointer, tu n'as même pas peur. Kiwelewele, zoba. Nga na kopere yo na nini? Pere nini nakosala yo mpenza? Denis, yo zoba zoba mwasi oyo ya moyibi, okende kosenga mbongo epa dinosaure adeso 10 000 euro mpo olanda procédure ya justice. Ntango bakangaki yo, zoba zoba kizengi, femme insensé. Oza yo nde moto oza na pere ya kobanga ma Denis. Ma Denis acamarade na yo, ya Sylvie mwa ma camarade na ya Jekoko acamarade na yo. Zoba zoba, sale fille, yo monoko supu oyo, yo olingi osaka na bato. Pere nani? Nga mpenza nde naza boye, nakende kobanga yo? Yo mpenza Denis Dissuasion, nga nakende kobanga yo? Yo mpenza zoba zoba mwasi ya saleté, bakokende kodobedobe na baprison pampama, nga nakende kobanga yo? Imbécile que tu es, ferme ta sale bouche là. Okende koloka kidéputé na Congo kuna, ozwaki yango. Zoba zoba, oza na Belgique, kende kozwa na Belgique, s'intégrer, kende kos'intégrer na bamibali ya pampamba, bana mike. Ozokende kozwa, okende kobala bana ya âge na yo, obimisi na masoko na yo nyama ebembe ya tata no na mama na yo. Tala zolo mabe lokola misuti ya imbwa, mtoto haramu, mtoto wa imbwa. Kemba na yo nakoma mama Denise, président Fatshi camarade na yo te. Yo imbécile que tu es, fais gaffe avec nga na biso. Yo Denis, yo omoni monoko wana kotia kofungolama monoko epa bazakali bana bato, ozoloba babêtises. Nga moto na kosisi na biso, ebenga Sandra na yo. Sandra kimie ayamanga biso na telefone. C'est maintenant, c'est votre tour. Nayebi yo lelo nalamuki yango, c'est votre tour maintenant. Moi avec toi, on va finir, je vais te finir, je vais te tuer tout ça. Mais Denis, yo imbécile, okanisi bavideo kokenda kosala kofinga bato no basika. Moi, j'ai pas de temps nana te kosala yo video te, mais nakoaffronter nde sur téléphone, nakoaffronter so sur téléphone. Soki oza mwasi ya tembe, yanga ndenge nauti kobenga, orépondre nga na audio te. Nga na perpere nani? Yo si osala nini na Congo na bafondation ya lokuta, bokenda koescroquer bato ya mbongo? Imbécile que tu es, enfin bâtard. Pouvoir na biso baluba. Yo moswahili, kanga monoko na yo. So oza moluba te, kanga monoko na yo. Eya pouvoir na biso baluba. Bopota biso buzoba te, hein? Pouvoir eza ya baluba, boyoki yango, hein? Mobali wana oyo otangaka nkombo wana, Jérôme Zabi, aza copain na ngai ya jeunesse. Ozangisa epongi, tension epare mataka ye makasi anto azoyebisa nga. Oyoki masano, mais na Beaucoup. Beaucoup de choses. Omoni lelo nga nakomi na place nakomi oloba makambo mingi biso bato banda koloba kala ba Olive Lembe ezali lokuta. Ezali lokuta parce que je vis ça maintenant. C'est faux. Beaucoup de choses sont fausses. Sont fausses. Ozomona. C'est pas gentil. Oyo mwana mobali wana oyo otangaka kombo wana Jérôme Zabi aza copain na nga ya jeunesse. Ozangisa ye pongi tension epare mataka ye makasi anto azoyebisa nga. Oyoki masano. Mwana mwasi oyo Mais na Mwasi ya Felix azalaki awa na Londres te, oyebi ye te? Azalaki nani awa? Rwandaise awa. Mosala na ye ezalaki nini? Kindumba awa. Donc bato ya ndenge wana nde bato bakodirige Congo. Mwana wana, mwana mwasi oyo azali na Felix azalaki awa na Londres te en tant que Rwandaise. Nani ayebi ye ta awa? Ndako na ye toyebi te. Donc vous pouvez tourner toute une histoire comme ça. Alors vous voulez jouer avec toute une population. Elle était ici rwandaise avec sa sœur rwandaise qui travaille dans notre ambassade ici. Professeur, Maintenant, cette femme-là travaille dans l'ambassade du Rwanda en tant que rwandaise. Mais sa grande sœur est rwandaise. Comment elle devient maintenant congolaise? Sa grande sœur a fui notre ambassade ici. C'est elle qui l'a amenée ici à Londres. Vous jouez avec qui? Cette fille faisait le kindumba ici, avec tout le monde qui a fait les chefs ici, connaît cette fille, couche avec cette fille-là ici. Mais wana Vous voulez nous prendre comme qui? Wana ezali vie privée. Non. On parle de la politique, Non. on parle du Non. pays, Parce qu'à un professeur. certain moment, il y a des choses. Est-ce que vous m'avez vu, moi, Tchakodia, parler langage comme ça? À un certain moment, on en a ici. Oui, papa. Vous avez compris? Parce que cette fille-là est connue ici. Je peux vous donner le nom de tout le monde qui peut vous dire toute sa vie. Ils étaient trois ici. Ils étaient trois Professeur, ici. nous courons. J'ai toute leur vie ici. Ils connaissent. Ils étaient ici. Nous courons. J'en vraiment. parle comme ça pour que Félix comprenne que toyebi makambo na bango nyonso baza kosala. Nani aye koyebisa mwasi wana alongwa wana bashekula na bango bakende na Bruxelles? C'est Badibanga, non? C'est Badibanga qui a arrangé le mariage. Prof, okoki koloba Alors est-ce que nini? depuis que Badibanga était Premier ministre, vous avez vu Félix le critiquer? Alors vous, vous me dites que je ne peux pas supporter Tshibala. Alors pourquoi Moi, je Kabila? supporte Tshibala. Professeur Gillet, pourquoi Moi, je Kabila? supporte Tshibala Bruno Pourquoi parce que Kabila? Si Tshibala Félix, Bruno s'est dépensé Professeur, s'il trop vous plaît, longtemps dans le laisse-moi poser mes questions. Si Félix azalaki collabo, Makambo ndenge naza bouti koloba, si Laisse-moi si poser. Félix Ce sont trouve des que questions. si Félix trouve que na sikoyo nakoti na vie na ye privé, aye koporte nga plainte, nazali a nakokende kolakisa ye. Professeur Julien, Nakokende kolakisa ye tozo nini. courir derrière Moi, je dis temps. que je suis prêt à aller avec la Prof, plainte. tozo courir Mais baya derrière awa, temps. nakolakisa bango ndako ya Jusque là, mwasi wana. prof, nauti koloba ke. Baya awa, nakopesa bango Professeur, vie mobimba ya mwasi wana. Prof, ba discours ele. Assalamu alaikum. Malaikum assalam. Allahu Akbar. La ilala. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumidini. Mon premier. Baza paye te. Tozoyoka ke constitution ezopermettre bango te par rapport ya kotonga mboka, parce que constitution eza bien te. Mais comment ça se fait que constitution eempêche te mpo Nyakero abimisa 450 000 apesa nini? Et soki motu mpe aza capable ya kopesa 450 000 mpo kaka makambo ye na Nyoka Longo ebima libanda te, oyebi aza na combien? Mpe eloko Nyakero azobanga, likambo ya mani zekete kanga bango. Eyebi kanga kaka Nyoka Longo. Et puis Nyoka Longo, blague te. Ndenge anyikaka loketo wana, anyikaka yango partout. Ozoyoka Nyakero alobaki wana chéri na nga bomwana. Bandeko, makambo oyo eza koleka, boyeba ke biso diaspora toza. Géographie de la femme. Entre 15 et 18 ans, la femme est, comme l'Afrique, à moitié sauvage et naturellement belle. C'est la mine d'or que tous les hommes veulent explorer. Entre 19 et 21 ans, la femme est comme l'Amérique, développée et ouverte à tout genre de négociations, et le marché est généralement conclu avec le bluffeur. Entre 22 et 25 ans, la femme est comme l'Italie. Sensuelle, décontractée et épanouie, elle est convaincue de sa beauté et dicte ses principes. Entre 26 et 34 ans, la femme est comme la France. Elle se prend pour le nombril du pape, car elle est un territoire que tous veulent fouler. Entre 35 et 40 ans, la femme devient comme la Yougoslavie. La guerre est perdue. Les erreurs de son passé la hantent. Les travaux de reconstruction sont lancés. La porte est ouverte à tous ceux qui veulent y investir. Entre 41 et 45 ans, la femme devient comme la Russie, étendue aux limites incontrôlées. Et son climat froid décourage les visiteurs. Entre 46, 50 ans et plus, elle est comme la Mongolie. Glorieux passé, de grandes conquêtes, mais plus d'avenir. Elle raconte son histoire au passé. Tout le monde sait où elle se trouve, mais personne n'en a plus besoin, même ses ex et ses concubins d'hier. Sachez faire le bon choix pendant le moment opportun. On va peut-être parler de ça vers la fin de cette émission. Mais quand vous dites... Moi, attendez, attendez-moi. En 1959, les Loulois ont chassé les Baluba à Kananga. Est-ce que Nemwana était là-bas? Non. Vers la fin du régime du président Mobutu, les Katangais ont chassé les Baluba du Katanga. Est-ce que Nemwana était là-bas? Non. Des expériences douloureuses que le mandat de il faudrait qu'on revive. Est-ce que Nemwana était là-bas? Non. Nous devons apprendre de nos expériences. Les Batétés là sont les frères immédiats de Baluba. Mais ils ne s'entendent jamais. Est-ce que Nemwana était là? Non. Non. Reconnaissez une chose, mon cher, que j'ai l'impression que les Baluba n'ont pas des sages qui savent étudier le passé pour construire le futur. On nous a chassés à Kananga. Pourquoi? Ils ne recherchent pas. Ils vont au Katanga, ils malmènent Ngunzu Bond, qui est un grand leader katangais, ils ne tirent aucune leçon. Non, mais les gens qui disent de vous que vous êtes au pouvoir, ont quand même, désormais, vous avez traversé la rue. Wewe mama Denise, tudi tukwambile nungu kuchinga Denise tudi tukwambile nungu utama kunemeka mfumu wetu wa ditunga utudi tetu bonso tutwanyema ku mikoti wewe mukangula kabidi mukana mwebe tebatinye mama mwei mama mwei mama mwei mama mukayanda Batoma ditunga jetu. Kanjinga ndishoshoi ndi kulomba ne upingaje makasa kunyima mfumu wa ditunga mwetu tubatwile nyama kumikolo tumujula bwane aye kumpala amuna mwa kutusungila ditunga dijima atusungile ne twete kabidi bena Kasai anu wewe mwana apo muji upingana bakumulwisha lekela pingana kunyima kwenzi kabidi nankuto bitukulomba butoto ba tatu ebe kulekele kwenzi kabidi ushindo auto toye awa mpona makambo toyoki ya malamu te na matoi na biso nde toye koyebisa ndeko na biso ya mwasi mama Kanjinga Disoshoyi Denise mama zwa message oyo eloko osali esepelisi biso Kasai mobimba te po oyo mokonzi na biso nde totyeli maboko ake liboso. Bitumba eza ebele na kati ya mboka, yo obimisa bitumba mosusu otyela ye eza malamu te. Zonga nsima, oza mwana na biso toboti na yango, tosengi na yo ozonga nsima osenga pardon, osenga pardon po eloko osali eza lokola oatake Kasai mobimba, grand Kasai mobimba, eza malamu. Jekoko Mulumba, oza senateur mais à un certain moment bozotika l'essentiel ya mosala na yo. Au lieu otikala kozala senateur, oza depute, oza na makambo ebele, oza na ba garage, mais à un moment donné bozokota okomi lokola tiktoker, ce qui est choquant na niveau na yo. Natali biloko moko ezotambola na réseaux sociaux, nalingi quand même to éclairer l'opinion par rapport ya situation. Makambo ya ba audio, makambo ya ba conflit na réseaux sociaux. Oza na mwana mwasi moko, nalingaki kotanga kombo na ye awa te, nakoka kopesa ye biso olobaka soso mosusu aleki na nzela bayebi ete ayibi nguba te, bayebi valeur ya soso. Mais oyebi makambo ya mwana mwasi oyo Sandra. Si. Sandra a enregistra yo na video place oza kosenga ye pardon mpona makambo ya ba audio moko ebimaki awa na kati ya République démocratique du Congo. Ba audio etelemi oyo badia mwasi ya mokonzi ya mboka oyo tout ça. Yo ozalaki na kati, surtout bandaki koakize ndeko na yo moko Sylvie Mulumba. Ndeko na yo wana nde moto asongisongi ya makasi, ye nde moto azofaire fuiter ba information, baakuzaki mwa makambo ebele. Oke kosala nini na makambo wana? Et puis j'ai vu encore Dishosho, que je salue en passant. Moto na ngai, emission ya Ngombe Mooleka eza te mikolo ebele. Dishosho wetu, Dishosho afrappe mpe yo, ameki korappeler yo par rapport à mwa makambo ebele. Qu'est-ce qui s'est passé au juste? Comment on s'est retrouvé na kati ya situation wana? Pardon, banda kosenga ya nini? Obandaki babomba nini? Nini olingaki bapublier te? Pesanga na part ya vérité na yo. Merci Sango. Nakopesa oyo exemple, nabanda na mwa exemple ya moke. Lelo namoni yo mikoti na likambo ya mwana mwasi oyo tozwi engagement awa, olongoli équipe na yo neti so afanda na commune, afanda na commune nini? Omona yazaka. Ntango so otie motuka, ntango so ofuti, ofuteli bango yango, bakei bazwi baimage mpona kosalisa, parce que eza eloko etouche yo. Nakokota vraiment na fond ya likambo wana te. Nazosenga mpenza pardon, na explique moke mpo bato bacomprendre yo, mpo comprendre, parce que question euti epa na yo. Makambo olobi, baaudio toyoki, baaudio ekei ezongi nde bakino balobaka. Me na ntango eza makambo ya famille eza na kati, ndeko Sango, yo soki famille na yo eza na problème, bazala na tort, bazala na raison, ndeko Sango, okotana mpona kotia kimia. Video na ngai etambola wana, eza te mpo toobomba eloko, non. Nazoloba na mama Sandra, nazobenga yo, soki famille na yo eza na problème, bazala na tort, bazala na raison, ndeko Sango, okotana mpona kotia kimia. Video na ngai etambola wana, eza te mpo toobomba eloko, non. Nazoloba na mama Sandra, nazobenge so lelo mama Sandra, pardon, tika makambo oyo. Makambo nini? Makambo ya baaudio nde ezali kokende kende ezonga. Napesi oyo gauche tort te, napesi droite tort te, nakoti yango na kati ya famille. So moto ezopela, balobaka lelo, so moto ezopela na kati ya famille, papa kokota, même moto eza ndenge akota kaka po azwa mwana abimisa. C'est ce que moi j'ai fait. Azwi, atie video, atie, mais video mpe atiaki, je vois pas le mal. Nafingi te, eza kola te. Heureusement kutu monoko mwa éducation ezali boso. Ezalaki bagenre ya bapoliticien mosusu, tolanda bapoliticien mosusu awa, abenga motu boye, azofinga emingi esalama na otanga bakoma. Ozali lelo mosusu ozoboma na kati te. Eloko moko naza koluka pe na kati ya famille na nga. Ndeko no abebisaki mingi. Te, nayebi so awa, ndeko Sango, nakokende gauche droite, nabiki yai des erreurs, s'il faut le dire, de part et d'autre. Si on tozala franc, na préféré nasukisa yango. Pourquoi nasukisa yango wana? Mpo naza na respect ya bamama oyo ya ngai na ndeko Sandra. Lobi nasololaki na ye. Akokoma. Te, nabengi ye, tosololi, abenga, tosololi. C'est une sœur aza. Te, soki aenregistré, je pense que eza nango, je ne pense pas. Nani azomandate yo? Te, wana. Ozokende olobaka na kombo ya nani? Wana nga na mandate nga. Mpo okende osololaka na Sandra. Mais eza maka, ndeko Sango, na opesa exemple mosusu simple. Lelo ozokende na nzela, okuti papa aboti Sango Israel, baobeta ye. Okota, otuna papa vana, papa osali babeta pourquoi? To okota na bitumba. Nayebi ke nga nakopose question te, mais soki osanga ata mwa honneur wana na banza, okota bitumba, oyeba makambo yango nsima. Nga nakoti na mpona tya pe eza nini entre ba kote nyonso, mba natya pe bato bazala kimia. Eloko nasalaki yango wana. Otangi so kombo ya leki na ngai Dishoshoa. Dishosho. Sango, j'ai vraiment, nasengi yo eloko nakoba bango, napesi bango kaka mbote place baza. Eza nango famille, moto epelaka na famille, moto esilaka. Je pense na respect ya bamama. Pourquoi ozosolola na Dishoshoa te? Te, tosolaki ya 3 semaines, tosolaki Dishoshoa, naza na problème na ye te. Na respect bamama, napesi bango mbote place bazali na ye. Nasolobaka barespect ya bamama, nalobaki no okanisaki mwasi ya Kabunda. Merci. Si réellement ozo respecter bamama, tu pouvais pas, au-delà ya baattaque, au-delà ba humiliation, au-delà ya image ya manque à respect. Oyoki elengi ya Kongo, tapelema, tapelema.